Costo, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Sí? ¿Qué pasa? Tate ba mama kiambate keto ha Aboi tukolele Tuteze le fiuti Nakomba tata mwana pe tata mulimo santu Uyu balubi na biso ya ngune to saela Tongwe lelo tuzana chinsani ba tata na ba mama pona majuta Kamba mize ne tuzo kolobela tango yonso Otuzo koloba Tongo Kuloa yenga Sangwezali kokende Pona nini Misala ya mize Tolubaki suki ba porte koti Fenetre koti Misala ya kati Neko ya makasi Otuzo koloba boye Lobi ba mindele ba kuzana biso Poba yoko tala Otuzo koloba Oba talapé biloko tozanango pona ba vitre pona ba porte pona ba fenêtre lobi ne ba koya tolingite bato misala bazanga pona pwete bisone to koyamba bango to relaxa bango biloko dokanye lobi tozosenga mbongo kaka tofongola motema po misala na biso ekende noki Dans deux mois août, bandé na décembre, avant tout qu'on en a 2020, tout ça là, l'ICAM. Tout ça là, bien, tout ça là, Tout fond, on a monté, ma, comme il est en mora, bah, tu vas y avoir un tas, y'a solo, tata, si moi qui me bats, on va m'en a qui passe. Parce qu'on a un andak, on va voyer, bah, on est ma camo, ni les ala, qu'on a un tas, on a, ni les ali. Tango ba kotambo la bisika bilembo ezali takutuzaka motema makasi kosalaka meme mpasi koniokola baniokola kinkolo yesu na tata simokimbango ndenge bateyi biso mokolo eleyo lelo biso tozwa likambo yango en valeur bangoli bango te mabanga oyo tozali libre toke tomema mabanga emata na yerusalemi Tuzangu na kumba aya na konkaser. Tuyokani ya. Tusilisi na kumba tata mwana pe. Tata mulimo mosantu. Amen.